mama bandeko ya solo ngai wabino na bilukombo biswa kinkosia mbemba na ye lisusu na bande oyo pona koya ko bakisila bino lisusu moko kati na boyebi oyo bino bozali na yango ya solo bakoko na biso balobi ete mayele ya mutu moko na kati ya mboka ekoki nango kosala ete batu nyonso tu ya mboka bakoma mayele kasi buzoba pe ya mutu moko na kati ya mboka ekoki kosala ete batu nyonso ya mboka bakoma bazoba yango omoni na mboka ezalaka soki mokonzi ya mboka azali mayele mingi batu nyonso ya mboka wana bakozala mayele me soki mokonzi ya mboka azali zoba azali bolole mboka wana mobimba ekokoma ya bazoba ya babolole yango wana tangu na bilukombo bayebisi balobi ete kende na kati ya diaspora kende kote ya bana kende kote ya bana na bilebo kende kote ya bana na kimbangu kende kozongisa bango na nzela ngai wabino na bilukombo esika wapi ngai tango nyonso nakoya kobimisaka bwania po ete bana na bilembo bana na bilaka bana na kimbangu bana na bakoko na biso bana na tata nzambe ya mpungu bakwa kuzonga na nzela na kati ya boyebi ya solo solo batu mingi bazali kopanza ba message oyo ebukana ba message oyo etengama kasi ngai wabino na bilukombo na zawana pona kuzongisa batu na nzela pe kolakisaka batu nzela ya solo lelo ngai na yeli bino j'ai des mots pona nini parce que ba mingi bazali komi kosana na likambo ba etali ba kombo mingi bozomona batu bazoko pesa nango explication ya ndenge na ndenge kasi ngai wabino na bilukombo lelo na membili bino ba kombo mibale po bokwa ko comprendre oyo wapi ekozongi saka bino ya solo na nzela pe bokwa ko sosola yango ya liboso na koyela bino kombo oyo babengi mundele euta wapi pe ebanda ndenge nini ya mibale na kopesa bino kombo oyo babengi poto euta wapi ezalaki ndenge nini po batu bakwa ko comprendre alors que bandeko bana na bilaka bana na bilembo bana nyonso ya Kongo tangu mundele ayaka na mabele na biso bakoko na biso bayebaka ko déchiffrer bango te bame bato ndenge nini baposo na bango eza boye alors que lokola biso pe na mabele na biso tozalaka na bato bazalaka na loposo ya ndenge wana bakoko na biso babengaka bango bandundu alors que bakoko na biso bakompare batu wana na bandundu oyo ya biso balabi ndundu za Kongo ndundu za mputu bandundu ya Kongo kasi bandundu ya poto me bandundu ya biso bazalaka kozwaka traitement bazalaka na bamatiti fo bazwaka traitement bakoko na biso pe balingaki batraite bamindele po poso wana mpona bakoko na biso ezalaka parfait mais bayiko remarquer que ya bango eza lolenge wana ekoki kozwa traitement te parce que bango basala mabongo bakoko na biso bakoya kobenga bato na baza bandundu pena neti bandundu ya biso te mais bazali balunzu lunzu c'est quoi lunzu ezali mayebo boko ebotaka na mabeli na biso mayebo wana soko tali yango poso nango ezalaka lokola baposo mindele babengi bango balunzu donc mayebo alors que pour bakoko na biso poso wana ezalaki parfait mais fanda baye komona ke batu wana bazalaki batu na mituna kotuna oyo nini basalaka boye ndenge nini donc bazalaki lokola mwa bazoba bayebe eloko te nyonso kotuna mais tangu bakoko na biso bazokabela bango biloko bamino nzoku badiamant baor bazokamataka biloko wana kokende kobombaka na banini na bango kosenga nde bakoko na biso bakoya kobenga bango komo mputu cela veut dire pauvre alors que bakobenga bango mputu mais tangu bakozwaka biloko na bazokota masuwa bazomemaka na mboka na bango bakoko na biso babia donc batu bobo mputu kanzi ntia umpe mputu
Donc ba mboka na bango peza li mputu, donc ba mboka na bango peza li ba pays moko ya pauvreté mputu. Et voilà, sikoyo lokola bazalaki ba portugais ba lukezo ba mindele bakobenga mboka na bango, bakoko na biso bakobenga mboka na bango mputu lukezo. Mputu lukezo, mputu lukezo. Donc lukezo lokola Portugal, mputu lukezo, mputu lukezo. Donc Portugal, un pays de pauvreté. Alors que kombo wana ya mputu ekobanda kobota kaba flair génération na génération, mputu, mputu ville, poto, poto mondele. Tala origine ya kombo ya poto place outi. Ezali pays de pauvreté. Donc tant on a bakona kena poto, na kena Miguel, na kena mputu, mputu ville. Ba koko na biso ayebaki ke ezali pays ya pauvreté. Donc un noir kutu jama ko se déplacer aya ko vendre na kata mabelo yo parce que eza mabele ya pamba pamba, mabele boko ezanga nkita, mboka moko ezanga nkita. Kaka biloko ba yibaki na mabele na biso yango ekomisi bango ba vuama. Alors que bamindele bamputu bakobanda sikoyo koteyaka bamateya na bango ya bonzambe na bango ebuka na etengama ya lukuta oyo bafonda bango moko oyo wapi bonzambe oyo barome basalaki oyo wapi barome tangu ya empereur Constantin nde sikoyo bakosala bonzambe moko oyo bakokolonize nango mukili esika wapi bakobimisa Jésus en tant que prophète de Dieu. Suka Jésus akoya kokoma envoyé de Dieu. Fanda Jésus azomata ba grade ti akoya kokoma fils de Dieu. Suka akoya kokoma même associé de Dieu tant bazalaki kosala mukili ye bazalaki. Suka na génération oyo aye kokoma le véritable Dieu. Azomata ba grade matata. Alors yang bazali kote ya batu soki ondibi bonzabe na bango basepeli na yo soko boyi kondima tatu babomio nde sikoyo bisika wana oyo bakoya komona batu oyo bazana bango bamputu te me baza ba miundela. Miundela, cela veut dire terroriste au pluriel. Muundela, un terroriste. Muundela, mutu azo boma batu. Miundela, bato bazoko boma batu. Alors que kombona ya miundela ekobanda ko changer de génération en génération bisika wapi ekokoma miundela, miundele, mindele. Muundela, muundele, mundele, mondele. Omoni kombo ya mundele place ebimi na kombo ya miundela, cela veut dire terroriste. Pendant nini parce que bayaka ko terroriser mabele na biso, bayaka ko terroriser bakoko na biso, bayaka ko yiba bakoko na biso, alors que bakoko na biso babenga bango ba miundela. Lelo oyo mutu mwindu azana fierté babenga ya mundele nani oyo mundele mondele ozomona ngo grade ozomona ngo danger soki ba opesi komo na olobike yo mundele mais oza terroriste bango moko tango baye balobike non biso ndenge toza boye bobengaka biso bacolonisateur bandeko ye pena mundela ye amipesi kombo bino bobenga biso to bravo bacolonisateur. Ils ne sont pas des colonisateurs, ils ne sont pas venus nous coloniser, ce sont des voleurs. Ils sont venus nous voler nos richesses, tuer nos ancêtres. Donc biso nde tokopesa bango kombo bango bakoki komipesa kombo te. Biso nde tokopesa bango kombo tokopesa bango lokwa baya koyiba bomengo na biso, ils sont des voleurs. Bazaba miyibi awa biso to vanda mikila poto meka ko yiba ta bombo na magaze ba ko refule yo bombo ya pamba meka ko yiba kaka tamu eloko moko ba ko kanga yo kota boloko ko zonga na mboka metala bomengo etondisi mabele ya poto soki na bi mabele ya poto ezaka te na Angleterre ezaka te na France Europe mobiba, Amérique mobiba, tous les richesses sont là et outils en Afrique. Est-ce que vraiment vous imaginez bandeko?
biso peut-être oyibika mwa sardine bakangi yo kobeta boloko mais bango bayiba tosala bango eloko te tolobela bango pe te après balobi yo bobenga biso bacolonisateur tokobenga bango bacolonisateur te tokobenga bango miyibi parce que baza miyibi alors ndeko ko banda lelo kolinga te babenga yo Shikomondele kolinga te ko babenga yo parti de Mputu non ils ont ba faux combo biso tokobenga oh les colonisateurs sont venus nous coloniser non les voleurs sont venus nous voler. Yango moni Julius Nyerere président Tanzanie à l'Obati quand les blancs sont venus en Afrique ils avaient la terre. Ils avaient la Bible et nous avions la terre. Et ils nous ont appris à prier les yeux fermés. Quand nous les avons ouverts, ils avaient la terre, nous avions la Bible. Bayaki na ba Bible, mais ma Bible là c'était juste pour nous aliéner. Batia ba matea wana pona koya ko kosa biso. Alors na buzo batang ba kosa biso pe ndimi tala sikoyo mabele na biso ndenge kei. Biso batuzalaka ba lion, ba ko komisa biso ba meme. Ondimi na yo pena yo mtu zalaki liyo koma meme liyo abomaka banyama nyonso mais yo meme banyama nyonso bakoboba yo biso bato zalaki ba aigle bandimi baye kokomisa biso ba pigeon aigle atalaka bato nyonso na likolo azoko diriger mokili lelo komi pigeon doki ata soso fwa beta yo biso toza ba lion toza ba meme te biso toza ba aigle toza ba pigeon te soki yo olobi ke ngana za meme oza bololé soki yo olobi ke ngana za pigeon oza bololé oza muto ba fo ba bimisa makila ya ki africain ba longola yo poso ba tia poso mundele bazo kosabino ah Jésus a le lion de la tribu d'Israël Jésus alobi moi je suis le lion de la tribu d'Israël na l'an 1 est-ce que na l'an 1 na Israël ba lion ba sala ku bango ba bonaka ba lion loba azalaki les chameaux de la tribu d'Israël parce que bango ba chameaux oh Samson bundaki na lion est-ce que na Israël ba lion ba sala alors que comment bazo kosa yo pozo ndimaka na yo lion na Israël existate lion na Europe existate ba lion ezali ba biloko ya Afrique biso kutu bankolo lion tolobela ba lion te tobetla lisolo la lion te mais tala de bazo betla biso masola ba lion pona nini parce que biso peto ndimi na biso to kosama alors que bandeko Mputu o to benga poto ezali pays à pauvreté c'est parce que bazalaki miyibi bayiko yiba biso sous couvert Bible sous couvert le christianisme bomengo nyonso ya Afrique matina poto mais chance kaka pe Afrique ngweza na bomengo buko esila kate sans cela ndese esila kanango tina lelo bazo continuer koyiba alors que africain il faut fokola miso awa biso soko yibi kaka bombo okena boloko kutu mona bazo iso kutu mutayibe loka munene kutu sava ke yo mto yibe loka moke okene boloko va peut-être 3 mois na prison nini ona yiba ka bombo mais kala bango bazo yiba biso ba kolta ba diamant ba nini tozo continue ko betela bongo maboko ah mondele mwana na Maria moto na boania c'est ça bobenga biso ba colonisateur biso to benga ba colonisateur ce sont des voleurs pe bazo konde ko voler génération na génération na ya bana na ya ba koko na so ba kokolo na biso il faut ba yeba ke oyo nyonso esali poto lelo bomengo wana uti na Afrique eza ya biso normalement poto oyo biso tokoki kokangango en otage parce que bayiba nde bomengo na biso eloko nyonso kosimba eloko nyonso komona awa ezali bomengo oyo eutaka pai na biso banzete oyo bozomona bandeko banzete oyo eza bafo nzete imaginez-vous que banzete ya poto yo bisika nyonso ozali na mboka nyonso ozali banda kotala banzete ya poto ndeka telemaka ngo te pourquoi eza banzete moko fake ndeka ko préférer atelema ne na basinga courant akangami pe akufi ako préférer ya kosala bandaku na ye azala na bandaku mais ndeka telemaka jamais na nzete asalaka pe zala ne jamais na nzete est-ce que eza banzete est-ce que eza mboka mais batu na Afrique bazela ka fona ko na poto so na komi na poto tenga na kubonga te rien tomi constaté biso faut sala makasi pour to développer Afrique na biso Afrique na biso sala be mengo ezala nkita ya ndenge na ndenge biso ba Afrique to sala mayele metoni ko tama yele biso en pratique te
yango moni bandeko to telema na liloba Mobutu alobaki il est fort regrettable de constater que les intellectuels africains se contentent d'être appelés marxistes, nationalistes, régionalistes, chrétiens, musulmans ou que sais-je encore. Au lieu de recourir à leur culture, en fait de puiser la force motrice pour le développement de l'Afrique. Abezali nanga mawa mingi Mobutu alobaki kuna oni ebota discours ya Mobutu na oni. Abezali mawa mingi ya kotala ba intellectuel africain, basali komi benga ba marxiste, ba capitaliste, ba régionaliste. Ole kutu ba zonga na bokoko na bango po ete bakende ko kundola makasi oyo ezali makasi la force motrice pour nous développer l'Afrique na biso. Mais biso tout ça toujours distrait. Yango na to keba na bakombo toujours lata. Oh Dani Chico Mondele. Oh nani de Mputu. Oh non, oh de Miguel. Pourquoi? Pesa kombo na yo Kimbangu Congo. Félicitations à Kimbangu Congo, les grands combattants. Kimbangu Congo. Pourquoi tu Kimbangu England? C'est parce qu'avant en Angleterre, Kimbangu Congo. Bana ya Kimbangu yo ke doko pesa kombo na yo Jean de Jésus. C'est quoi ça? Pesa kombo ya ba prophète na yo, pesa kombo ya mboka na yo, tombola lokumu ya mboka na yo. Yango na moni bandeko, il faut to zonga na bokoko na biso. Kuna to kendo ko kundola force biso to ko développer Afrique wana. Totika ko envier poto banzete ozomonda oyoyo eza banzete moko pamba partout ko kena Europe eza kana on dirait na trois sortes de nzete pamba ba lona ngo soki basala kango wapi ndeke kuta zo reconnaître kango te ndeka vanda agote ndeka ta lembi akoluka ke no vanda ta na Singapour akeno telema ta na poto akende même ko telema ta likola ndaku mais jamais ba telema kana banzete. Est-ce que vous comprenez ça? Yango na bandeko to fongola miso ngai wabino na bilu kopo biswaki nkosha mbemba ite na memeli bino na kosenga na bino bisika binso bozali ozana France ozana Angleterre ozana wapi na bandi bomonaki na sana kati ya ba tourner esika na zosala ba tourner Europe mobimba batu ya Italie ba benga kinga kala mingi tena okena Italie bisika wapi nazo kende kola musabana na bilembo bala mukabisika nazo kende ko tia bango esika moko esika nyonso yo zali mwana na bilembo mwana na bilaka mwana kimbango mwana bakoko mwana na tata nzambe ya mpungu numero yango yo nengo zomona na bando yo benga na bilu kombo mila kisabisika yo zali po kala mingi te ngai na kokoma esika yo zali matondo Ingeta.